Voilà, je crois que na politique, il faut koyeba que ntango bozwaka baposte ya baresponsabilité, ezalaka mpona koservir peuple congolais, et puis ezalaka mandat l'état. Ebele toyebisaki bango ke soki boza koassume baresponsabilité na bainstitution ya l'état, bosala la part de choses, bosala mosala kitoko, parce que lobi peuple congolais akoréclame bino. Bomoni comment est-ce que le président ya Sénat, mwana mboka Modeste Bahati Lukwebo, a déposé candidature na ye, a déposé démission na ye, mais ezali kosala polémique na kati ya toile publique. Naza koyoka nungunungu ke Modeste Bahati Lukwebo aza koluka kobotola ndeko Mboso Kodia ebonga ya Assemblée nationale pour que ayebana kozala président définitif na kati ya chambre basse wana. Est ce que cela est vrai? Yango Moïse Mbui aza kolancer appel na ba cadre, cadre nyonso ya AFDC oyo bayoki masolo oyo manso na bamire biso tolingaka.